Isaïe Bisso a collaboré na ministère ya Awawa ya culture ya ngwana ba pesa biso invitation toya na ba styliste pour ba présenter biloko baza nango en plus de cela pour na toi encadrer ba mannequin oya Awawa et ça pour na ko lakisa bana ya mbanza Congo que toye tolingi bango mingi tolingi tolatisa bango ndenge biso pe tolata donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Donc bango balatisa ndenge ba mère balaitaka notre gouvernement s'il y a un événement état ville ya Mbanza Congo, donc je suis là pour contribuer à quelque chose. Kita roi ya ngoyo kita roi zingankufu ya ngoyo banda ofanda le kito génération bana seti likolo kito pena ya makambo kito bomo na ya makambo do soko fanda na oyo ebotama yango moko ndako oyo donc ndako ebotama yango moko pour moi toza ana kata Mbanza Congo bat balalaka balamuka boyo mamba mona ndako oyo donc lekela batu ndako oyo lamuka ebima ndenge nini donc les journée ya fête ya mboka na sida na Mbanza Congo pour mes esengwa trop donc ba tozo mona bat bazuta par-ci par là bazuta poto bazuta a feste Congo awa to sala na ba styliste ba oti Congo na ba modèle pe awa lobby nde ezala penza les propres journées to défiler mais lelo to sa awa po to laisa to teka pe babiloko na biso. Je parlais c'est pas de dizer idéal hoje. Estamos aqui na feira, né? Sim. Viemos aqui para normalmente a gente tem vindo sempre nas feiras, então dessa vez viemos aqui para ver a província do Mbanza Congo. Dans français, tunazau alors voka mutu kazola ngekia na kokia mono kia dimfeti kumwena yenkenda kumangi ketazola luzingu ko luzingu lwa mbaji yo lwa unu ngafeti muntu afite. Merci beaucoup de la TV ça radio pesa la TV na système atendi la système nzatana watu ekuta na artiste mboka papa boni malamu towe bakombo Eric Mambo tomonyo awa towe baté soko aux artistes toza nani to a besoin ba nyoso ba Orlando baeba bon on a réalisateur cinéma et aussi producteur ya mode donc toza on a fait ya ville ya Mbanza Congo voilà. Donc on a invité bah styliste et à RDC voilà bah ya awa pour la participation à Bango na exposition vente et en plus un défilé de mode. Ma musique kendeni avec longi toko. Non ça va tout marche bien. Gouvernement tabeng sibino toka ka bino mboye pena. Non, ils ont invitation nangai notre en tant que producteur de la mode. Voilà. Ben ici ba styliste donc c'est la première fois et même sous baï déjà troisième fois na bango yango. Voilà. Donc on a collaboré na gouvernement s'il y a un événement état ville ya Mbanza Congo donc je suis là pour contribuer à quelque chose. C'est pourquoi na ba styliste il y a mode bamboka belé cette fois-ci RDC ka mutaye mais bayaka na bango ya na ba pays mususu pe bayaka. Voilà. Assurance ni ngo yisa na batu o balanda yo monde entier le bani ko yibisa bango. Bon RDC a un potentiel makasi sur le plan ya mode voilà et a lié aussi na même culture na Mbanza Congo. Voilà. C'est pourquoi ba gère événement boyé ba oui ozanga te donc il faut bazala kaka donc ezaka que tout ça même sur peuple moko quoi. Voilà. Donc c'est ça. Conseil nyoko pesa na ba nyonso ba Orlando partout oyo balingalem ko sala musala oyo sala ka ibani ko yibisa bango. Bon, courage, hein. Il y a des producteurs. Bon, on a invité quelques producteurs, il y a mode, il y a RDC, Bazalapé, Nangaï, pour visiter ville, tous ensemble, quoi. Hein.
ensemble. Donc, conseil ezaka ke oyo asala mosala ngo alemba te a continuer toujours. Et soki tomoni ke oza pe na ba potentialité ya makasi ba année prochaine ba événement mosusu roya on peut aussi t'inviter pour participer à un événement à Lambanza. Merci beaucoup donc les grands producteurs donc ndebomone baza azanyons donc nenge pateli ma jaza ndepe yaza donc na sepeli makasi libasuke koza ningi nini. Bon l'Ilobasuka Isaac bon vive la fête hein? Voilà. Vive la fête de la ville de Mbanza Congo. Si, si. Donc on est là. Merci beaucoup, on est là donc na sepeli makasi on est là donc je ta image calamité to tam sa image na chaque mesa hein so boyogi mon puto koti bon faut comprendre donc toza na mboka ngo moi portugais donc to le na chaque bancada et tout na mo ba question des alaka na système akendi la vraiment calamité to le toleka. Merci beaucoup donc toza vraiment to tam sa tige de to sa bango JNZ News TV vraiment comme na source de toza awa et si toza ka mo beta JNZ News TV mo kuta na ba image na surtout vraiment toza awa donc to couvrir fête ça lelo toza na ba artiste awa papa bonne santé kitoko toza bien to ba kombo Amigo Star, Amigo Ngies, représentant ya ba acteur nyonso ya mode ya RDC. Voilà. Tomonio awa ezana ndene ko betla solution bana ba bengisi bino. Toya wa pour la fête oyo. Si. Na compte ya mode, toalaki invité pa ya Eric Mambu, na canal ya Eric Mambu ye lokola za acteur moko ya mode et puis aza producteur. Yende mutabengisa biso a collaborer na ministère ya Awawa ya culture ya ngwana ba pesa biso invitation toya na ba styliste pour ba présenter biloko baza nango en plus de cela pour na toi encadrer ba mannequin oya Awawa pour ba sala défilé na événement à Kitoko. Voilà donc koya na biso ya ngwana bomoni ba styliste na biso les grands Luizombe ya azawana donc bokomona ba bilamba na ye ba création na ye na défilé plus bozana madame Chaka Mode bomona déjà a installé biloko na ye wana ba création na ye tozana Nancy Kerr a créé pe biloko na azawana tozana madame Elma Zawana azana ba création na EP tozana Gloria Toyaki na EP aza styliste azana ba création na surtout ya ba bijoux et tout ça toza donc tozana madame azawana batutu bazawana donc pour la représenter makambo na biso ya RDC awa wana Mbanza Congo esika histoire ya Afrique ya bokoko ya Afrique evanda donc voilà quoi lobani assurance okoyebisa bato na moni to bato baolanda yo lobani okoyebisa bango popona amusala nao musala lokola musala mutekatisa biso bamboka ebele donc tosala ba échange culturel parce que prochainement tokosolola bien avant toluka ba acteur ya mode oyo ya Mbanza Congo ya Luanda ya basoyo tout ça tosangana toyeba art nini oyo tokoki kobimisaka ngo libanda ya Afrique na international na ba mannequin nini tosala valeur na bango na monde entier. Voilà. Merci beaucoup dans monde entier vraiment donc oyo kaza artiste vraiment donc artiste à mode so lingi ba la qui sont de balata ka contacter ye a relaxer de balata ndi ba classe ka forme vous avez na ba besoin ya biloko makasi donc aminte bo moi d'abilo Congo libani ya suko koloba na bino bala no partout dans le monde li lobasuka ezakara que non toyebanaka toyeba to bayebaka batu na biso ya culturel donc ba ministre culturel batu nyonso wana bayebaka kopesa lokumu na mode africaine na mode congolaise na mode ya Angola tout ça na mode ya Mbanza Congo bayeba kopesa ngo valeur bayeba kopesa ngo ba soutien pona yeba komata lisusu emona na monde entier parce que omona yo moko ba création ba styliste to uti na bango RDC omona ba création omona mouvement ndenge esalama ota pe bato ngambu
ya mbanza Congo ba styliste mbanza Congo ndeni ba créer ba biloko na bango donc ba gouvernement et ba otiaka maboko surtout na partie culturelle côté ya mode voilà côté ya mode bazotika ngo mwasi mamuke voilà ba to mode baza komi débriller na ndenge na bango donc il faut pas soutenir bango parce que mode na biso et mata parce que bamboka na biso eza trop historique voilà. Il faut que na ndenge ya mode et mata likolo voilà. Yeah. Merci beaucoup vraiment donc to sepeli à trop donc talaka yo nde talaka donc na système a kengi là vraiment merci beaucoup donc génial je ta vraiment donc Camille to tam sa micro sous na chaque messa te ba mamndenge ba nokenle merci. Merci beaucoup donc les autres allez vraiment à te couvrir fait na biso ya mbanza Congo vraiment toza na bango mo place makambo uta na source mais bola nango siko mama to ba kombo kombo nanga eza Chaka Mode mama Chaka Mode oui to monyo awa osana onani ko expliquer ba nyos ba Hollanda yo to comprendre OK mama Chaka Mode aza couturière modéliste aza styliste quoi moto alatisaka bato donc yemu donc te kutana mutu bo pena donc mutu makasi lisusu ye pena mutu alatisaka mama lobani ko loba ndengo za katni sikao bon nde naza kati na esika oyo ya mbanza Congo eza mpona kolakisa bana ya mbanza Congo ke toye tolingi bango mingi tolingi tolatisa bango ndenge biso mpe tolataka donc c'est un peu ça. Merci beaucoup donc bango balatisa ndenge ba mère balatisaka ndenge ba grande dame balataka mais le ko ba nini na ba nyusu ba Hollanda oyo ba kolata te to bazana na besoin azata na mwa mutu mobo alatisaka bon ba nyonso baza na besoin ya kolata kitoko lokola ba grande dame parce que chaque mode alatisaka ba grande dame na ba grand monsieur ba contacter Chaka Mode voilà. Numéro naie eza plus 243 voilà. 97 17 30 578 na ville na Congo naza na commune de la Gombe voilà. na avenue na boulevard du 30 juin numéro 106 en face de l'ambassade de Belgique la ville vraiment donc c'est un peu ça balata kitoko ba grand messieurs ba ministre sénatrice ba député ba nyonso tout bana besoin balata bien ndenge ya mabete kotika ba parti musu libanda te ba contacter Chaka Mode conseil nokolo bana botoni su balata pena bien te me balinga lem susu alata bien lobani ko ibsa bango Orlando muto yo alataka mais ayebi penza kolata te faluka styliste moko azala pembeni po aider pona kolata kitoko parce que kolata kitoko muto abotama nango soki ke yo botami nango te faut ba aider yo po kolata kitoko donc c'est un peu ça conseil noko ibsa ba nyonso ba Orlando to loba isuka kolosa ngeni bato nyonso ba Hollandanga ezake nalingi bango mingi ndenge mpe bango balinganga mingi napesi bango nyonso mbote nayebi te so nakotanga kombo pesa ata mo 5 personnes napesi mama na Dej mbote napesi Illusion mbote napesi star na biso Amigo mbote napesi bato nyonso mbote yo mpe napesi yo mbote nalingi bino mingi. Merci beaucoup on a totoka mama donc merci mama to sepeli bon boulot donc donc obo mona obo mona jeune jota lamso ko sur la biso mo ba nabi ko zo mo ben ser si mama ono so bo mona za musala ya mama Chaka donc musala ne vraiment ya ngoyo mais nabi ke nozo nga susu to solongo pena bien merci beaucoup to zana mama awa vraiment ko se présenter mama Kombo maman Nancy Cœur naza styliste modéliste à Kinshasa. Voilà, styliste modéliste à Kinshasa. Maman, beaucoup mieux en onde nous expliquer biso ba nyonso ba Hollanda. Bon, troisième fois na ngai ya assister na Festi Congo. Grâce à Eric Mambu nde abengisaka biso à chaque fois poto ya ko prester na mboka ya Mbanza Congo. Lobani no ko loba na ba nyonso o ba Hollanda yo, ba bi ko lata te.
mais baluka le mususu mutu mo boye alakisa bango kolata libani koloba. Bon, mutu ayebi kolata te c'est trop dire. Mutu azana besoin peut-être mutu alati ça ya klasaka ça en tout cas ba styliste bana Congo peut-être nde toza reconnu te mais ba styliste bana Congo ebele ba contact ezali soki bolingi Nancy Cœur so bolingi maman Chaka Philomène maman Alma 082 26 58 505 voilà besoin Nancy Cœur ye moko voilà les awapi maison na Upen na Mbinza Upen donc nous salinga ta contacter maman ou là t'as bien contacté maman na Mbinza Upen vraiment aux mobimba maman il va soube ko lo bani na ba nyos balando partout liloba suka na osenga pe na mboka na biso soka kosala ba manifestation ya boye tozala un peu na ba différents cultures tosanganaka toyeba na mboko biloko na bango ezaka nini wana esala vraiment bien makasi. Merci maman to sepela maman na siko zandeni pa mkola lelo naza Alma Mode le besoin que na sepela makasi parce que oeza troisième fois na biso to ya édition oyo la première fois té na sepela na makasi en tout cas félicitations Eric Mambo na administration ya Mbanza Congo l'organisation kitoko basalaka à chaque fois ba pensaka na ba congolais ba styliste congolais to yaka toujours représenter mboka na biso vraiment na sepela makasi et je dis merci à l'organisation kaka il m'a téléphone à mon so à Luka besoin les monsieur batongé lambato ay banda olata mutu alinga contacter Alma Mode numéro nangai plus 243 89 71 13 946 89 71 13 946 Nazana Ngalema na Delfo. Merci beaucoup. Merci maman to sepe ça ramno ka loto tam sa micro papa le beko zandeni pour na journal lelo ya journal lelo ça bien to bande bien to ensemble la paix kendaka bien ouais ya salam sani ngana za mannequin Mbanza Congo naza ya Nectar Fashion Nectar Fashion za agence na biso banda 2017 siko toza na Fest Congo awa to sala na ba styliste ba uti Congo na ba model pe awa lobby nde ezala penza les propres journées toko défilé mais lelo toza awa po to laisa to teka pe babiloko na biso. Merci beaucoup donc wabion oyo donc bilo no somo na oyo donc je ne joue pas la suma biloko donc na bi ke ben sere ya sima et ben sere ya sima to tam sara micro donc toza vraiment awa nde bozo mona kaka na système akengdila ndeni bien bien mambo yake ndeni koto makambo soke ndeka maleme bien to monyo alobo zandeni biloko za nango bien liloba koza ndeni mpona mokolo lelo liloba palavra ya voilà vatambola muito bem soki avenda mesmo muda ser muito difícil com pouco sempre estamos aí é isso. Qual é o conselho para você poder dar para as pessoas que estão assistindo em casa? O conselho que não dá para ficar parado, é sempre persistir naquilo que você quer. Vai sempre à luta, não dá para sentar lá em casa. É isso só que eu tenho para dizer lá em casa. Muito obrigado. Tudo bom quando nós sabemos hoje NZ News TV vemos que lá vamos na suco, somos todos awa. E se a cultura na bicho ambokeza, se a cultura na bicho ya Mbanza Congo, kinkulu kieto okuwako. Toye penado to pese la magambo na sistema kengila bapande to ba kombo. Kombo na Paisin. To moni ka babilo, abilo mbosala ngo. Biso to sala kango. Oza maman artiste to sa premier maman artiste. Les gens ont juré nous expliquer biso. Lelo eza na boy pona yemo naka. Lelo eza journée moko ya bien makashi. Ko to luka bakria ko ba ko somba biso vraiment. Ya boto lelo vraiment jouer to lingi vraiment lelo to teka vraiment bien to wengi batu ba ali so bien. Fête en moment où kende ne kena bien. Fête yango nani bandi bien temé mouvement kaka ndenge wana kaka. Loba ni ko ba na batu o baluka basoma ndeti bikeko oyo ndeti ya bikeko oyo donc ndeti keko loba ni ko bisa bango ezala cher eza cher to linga bango pe baya vraiment mama bote ngombe ndefi boye to te 10 000 kwanza oh eza moins cher 10 000 kwanza et comme pas même $20
bongo oyo eza 30 000 kwanza 30 000 kwanza nyonso eza na baprix na bango eza na prix nango liloba nini okoloba na bayo nyonso bayo oyo baluka bikeko baa na partout na monde baa na poto baa partout oyo balinga amoni ekeko mo asepeli nango liba nini okoyisa bango baya ya tolingi bango baya vraiment po tozo na bakeko ebele vraiment toluka bato baya kosomba baya vraiment baya kosomba conseil noko oloba conseil na kokoloba ba bato nyonso tosalaka basambe tosalaka bien tosalaka propre te. Merci beaucoup wana totoyoka ndeko na biso toasula bandeko awa kaka baartiste ya solo artiste ndeni kimia pena amoyeke ndeni koto bongo kaka tomoni mais nayebike makambo epesama liloba nini okoloba na bato nyonso baolambe partout na monde na bato bana biso partout na monde bato ya biso ya mosala ya baventure te quoi voilà nde tosala boye toapusa mwa ata gouverne na biso ya mboka ta misala boye ata gouverne na biso ya mboka tuta bamateriel donc bato mpe ya mboka basomba biloko poso bato baosomba te mwa mpe biso tovivre ya te biso torepresenta mboka oyo mbanza kongo so bato mosusu baye te kaka biso tozalaka quelque soit mpiaka quelque soit nini me biso kaka tozalaka awa donc baprêtre nyonso bolanda ngai mobosi joali capitaine na Paris tala makambo ya arabe boluka botya na bapale na 20e arrondissement na Marcadet poison chalet mopepe ya sika na 15e arrondissement na Paris na Marcadet tala babiloko ya boye donc babiloko ya boye fo ezalaka mpa baartiste oyo artiste motu nyonso ana besoin contacter bino le mosusu na WhatsApp le mosusu na numéro ya téléphone okotika numéro na téléphone partout pa banyonso baolanda yo ya contact na biso eza boye 927 plus 244 927 voilà 605 417 bandela plus 244 927 605 417 motu nyonso ana besoin pena kombo Gastelo pena motu nyonso ana besoin a contacter Gastelo donc bomona babiloko akulumbimbi jota zwango bakulumbimbi yango donc oyo sikoyo oyo tomona lokwa drone oyo sikoyo likolo oyo lokwa drone moto ezwi yango donc bato bamarke donc tande basali boro donc bamisike bapena basavant donc makambo baboye fosa makaka mpa na bango donc awa kokende parci par là tiyaka na mbanza kongo limero yango wana bozwi bobenga bandeko na nga oyo bwana besoin baaro nyonso boomona oyo aro nyonso boomona eugénie jota zumele ngango vuma aro nyonso boomona oyo donc eza pena awa na mbanza kongo limero bapesi yango wana donc boza mpe tobeta JNZ News TV ata limero na biso tokoluka bango bwana besoin eloko boyebisi biso tokoya mpa na bango tokosoloma bango ndenge nini esengaki ezala ndeko na nga nasepeli makasi talaka yo donc art kitoko makasi donc ekeka liboso merci beaucoup vraiment donc tosepeli makasi tomona so bamama baoteka mwa forme mama lilobe kozani mpa mokwa lelo liboso naza bien ya na journée ya lelo tozopambola nzambe na journée ya lelo tokokutani lisusu ya toza mpenza na esengo libani okoloba mpona journée oyo ya journée oyo soko likambo nozoloba nzambe asunga biso kaka ntina biso baclient na ndenge tozoteka boye mpo soki tozoteka te mbulemo okota soki toteki mpe te bana na bandako ya kolia te donc merci mama otoloba donc mama tosepeli nzambe akosunga vraiment elikiaka na nzambe ye nde mokili ya tout merci vraiment donc totambusa micro totambusa su micro donc toya sikoyo awa ye moto olingaka kotanga mingi donc balivre mpe yango oyo balivre ya histoire balivre ya histoire ya mboka balivre ya histoire ya mbanza kongo balivre ya histoire ya ngola ya congo partout na monde omona ndenge nizinga nkuvu bazwai na mboka oyo ndenge nini basala ndenge nini simoki mbango ndenge nini kulumbimbe banda papa ndeni bien mambo ekende nini koto ezokende malembe toyeba kombo Nascimento Pedro Rao makambo ekende ayekende nango bien ezokende nango bien loba nini okoloba na nyonso baolanda yo oyo balinga balivre oyo nalingi oloba
que biso bana classe ou bana mboka tozalaka limite te oyo na kotanga vamos começar sempre assim que fazer as leituras. Internet é limitada, mas quando você tem o manual, facilita assim para você enfrentar na escola. Muito obrigado mesmo. De nada. Donc merci beaucoup. Donc estamos sem micro donc le lieu de tout que netina WhatsApp. É como? Tá tudo calmo. Como te chama? Hermanos. Hermano. Ah, hermano. Nós te vemos aqui então. Qual é a palavra que você pode dizer aos pessoas tão em casa? Nós estamos aqui a fazer a representação da loja da Zapo. Sim. Vem, tem bons produtos. Sim. Temos box, temos zapadinha, temos comando e carregador também. Sim. Aderem à feira, a feira está muito boa. Sim. Tem muitos produtos, muitos expositores. E temos diversidade de produtos. Vem e vamos fazer o Manza Congo uma província boa e desfrutarmos do que é bom que tem aqui. Muito obrigado. Gostei. Donc merci beaucoup. Donc nous sommes à micro donc tous ndam papa to moni bino awa na bao ya ndeko nanga Yannick Yannick. Mon boss Yannick donc to comme tina mesa yo makambo ngo donc ndeka to sola a partir bina filer makambo. Mambo ke nini goto. Makambo so le kaben na ngolo na nzambe. To moni bino a bossa non in to ko sport ko representare graphique mangi maf yeko teka pe biloko tsarango te ola sabatu ba o ba ibite ba ke biloko ba service mususu ko kenega luanda te awa pe to sala kango conseil no ko bana batini so balinga graphique ba wana bezele musubo sala bango musala mais beaucoup na raté mais à partir TV le bani ko lo bato numéro de téléphone biso graphique na biso za localité permis na loja ba chinese so comme ka place na padaria ya sika okukuta graphique na biso za kuna graphique na biso comme nango mangi maf to sala ka biloko belé ba kopo bilamba to sala ka ba agenda ba biloko ko personnaliser ezap na belé no sazana posa akuta na pemena ba chinese akomona graphique mangi maf to za pena localité permis na igreja católica. Numéro de téléphone numéro de téléphone 946 23 56 89. Merci beaucoup. Merci Peli. Merci à la polo. Merci. Combien de minutes? Boa tarde, mano. Boa tarde. Como te chama? Francelaine Alberto. Nós te vimos aqui. Qual então tuas palavras você pode dizer ideia hoje? Estamos aqui na feira, né? Sim. Viemos aqui para... Normalmente a gente tem vindo sempre nas feiras, então dessa vez viemos aqui para ver a província do Manza Congo. Mas está indo. A feira vai começar, praticamente começou hoje, e continuidade vai continuar até amanhã. Vamos ver como é que vai ser. A venda está aí assim, mais ou menos. Afinal? Qual é a palavra que você pode dizer com as pessoas que estão te assistindo em casa ou fora do país? Não tenho muito a dizer. Sim. Não tenho muito a dizer. Não tem muito a dizer? Não tenho. Muito obrigado. Donc tu as esse é uma pouco no sistema Kingila. Boa tarde. Boa tarde, sim. Como te chama, pá? José Chitunga. Nós estivemos aqui. Qual é a palavra que você pode dizer do dia de hoje? Para mim, o dia de hoje, como é do costume, sempre participo. Sim. É um dia de festa da cidade. Para mim, estamos no princípio, né? Bem dizer. Mas acho que conforme vejo as coisas, vai correr tudo bem. Está indo como então essa festa? Está indo bem. Está indo bem, né? No princípio, mas está indo bem. Qual é o conselho que você pode dar às pessoas, ou as pessoas que estão fora do país, qual é a palavra que pode dizer com eles? A palavra que eu devo dizer às pessoas que estão nos municípios, cá mesmo na província do Zaire, que aparece aqui, trouxemos boas coisas, trouxemos chinelas de todos os preços, chapéu, carteira, pulseiras, todos aparecem em grande, para junto a festa correr bem. Sim. Muito obrigado, papá. Okay. Gostei.
kitoko na bien então nós já foi. Boa tarde, mamãe. Boa tarde, papá. Como te chama, mamãe? Sou a Maria Alfredo Luiz. Nós estivemos aqui. Qual é a palavra que você pode dizer dia de hoje? Estamos alegres dia de hoje. Por enquanto nós todos estamos aqui na feira, estamos a vender. Sim, sim. Estamos a agradecer ao nosso governo como está nos festejar nesse dia de hoje. Estamos mesmo alegres. Está indo como então esta festa? Está bom? Está bem bom, muito. Está pipoca mesmo bem. Sim. A mamãe é que é estilista ou modelista? Okay. Sou alfaiate. Eu ando com aí no Cooperativa Zola. Por enquanto que temos feiras aqui, viemos aqui para nós vender nossa roupa. E andamos com você. O mamãe então, dá teu número, as pessoas estão assistindo em casa, uma pessoa está a gostar que eu estou e estava a fazer, então ele pode te ligar no teu número. Tudo bem, ele pode ligar no meu número, no 149 21 46 75. Obrigado, mamãe. Obrigado. GNZ News TV melu klabi makamna source Congo Angola toza awa to pesa mabomo na babadi makemba babiloko tu banana bani openeza otobela okinkulu kieto yeto bwana mbanza Congo yeto donc kinkulu na biso nde yango vraiment to pesa la makamna système akengila mama ko. Sim, bem obrigado, sim. Como chama? Eu sou a Júlia. Nós estivemos aqui, qual é a palavra que você pode dizer? Que é do campo? Sim, do campo. Estamos aqui na feira, viemos aqui vender. A cooperativa Nassara produz mandioca, banana, limão, ananás, as coisas que estamos aqui todos, mais jenguba. Tudo certo. Está indo como essa festa? Está indo bem? Sim, está indo mais ou menos que corrente. Ontem já vendemos bem e hoje, de manhã ainda não tem cliente. Sim. É isso que estamos à espera, para os clientes verem, para vir comprarem. Tá bem, mamãe. Qual é o conselho que você pode falar para as pessoas não querem fazer lavra, só sentar em casa? Não, a cooperativa está dando dinheiro. As pessoas que estão lá em casa, que têm iniciativa de procurar uma cooperativa, vão ver, chegando também, tem um campo, para eles também produzir para Angola e à frente. Muito obrigado, mamãe. Merci beaucoup, donc moi c'est moi portugais, moi anglais, moi du Congo, moi mundo, moi azekele walale, ndezala la cité makenge mettre tambu sa micro. Mama tingulu ba sebola metebe mama tuzi mama ai ba nini na système tokos mama badi na système kendila. Como chama? Chamo-me Paula. Qual é a palavra que você pode dizer dia de hoje? Dia de hoje que eu digo que hoje é um dia um dia assim que nós estamos aqui na nossa feira, viemos para nós poder apresentar nossos produtos agrícolas. Está indo como? Está indo bem, graças a Deus, aos poucos. Qual é a palavra que você pode dizer com as pessoas não querem fazer lavra, só sentar em casa, assistir novela? O conselho que eu posso dar é que eles, para não ficarem só sentados, então tem que levantar, tem que ter a força, tem que ganhar aquela coragem para poder ir trabalhar. Muito obrigado, Machim. Obrigado. Merci beaucoup, donc vous êtes partout, na France peut lobby, na Kikongo te lobby yango. Teno diaka. Tunako tukiambo, nkumba unani? Nkumba Masebo Makonda Eduardo. Papa, lumegoza nini kuna journal lelo? En tout cas, qui est tout qui a mon alum ya ungu. Tamana ki kilivona onke bomba jingolo ukala. Wa itujidi deja yuma ite yato yateka. Vane elumbu ketwe ngolo yelujitu. Lobani ko lobana ba nyusu ba Holanda balinga bilanga te balinga kaka donc parler donc ata ko bimalinga musala passe
kia di mfeti mona kabantu bazolanga kia nako kado yetu watishidi watujite ko madioko tujite ke nguba tujite ke mbala zozo za nguvu bia onzo mapa ipai mena yetu KRDB yo abogela mu Kikongo mu KRDB ya ibabogela mu France KRDB tunazau alors voka muntu kazola ngekia na kokia mono kia dimfeti kumwena yenkenda kumangi ketazola luzingu ko luzingu lwa mbaji yo lwa unu na feti muntu kapite salekiana mana kabaraki na kifete lendo kuntungo luzingu katuva vika kalu ya luko lu compagnie to mo feti dio vanga takivangile compagnie to mo lu ya lubosa kutu luyikama ngeta merci papa donc papa éclairci biso donc merci vraiment. Donc tout ça a suna papa le beaucoup ça ndeni pour mukura lelo zaka po tuya koteka to koma kia depuis lobby to teka to ko sisa lobby pe yo ilandi fete ke nango bien tara ka lokoleza sidad na biso moko fuka kende bien batu bawalo bake o batu musu balinga bilanga te mais bino to mona bino a musana bino za bilanga bola sakilti na sulu bano ko isana bango nyonso bawala ndo partout biso ko sala ebane lelo te bandati à partir du Congo surtout comment depuis ce qui ça fait déjà 10 ans passés et tout ça comme musala o to kumisaka mingi musala o po eza musala e boko biso banda bo mwana ti lelo do tisiko pe musala ngo yango to sala katango nyonso merci papa to sepeli ya Gene Jota. Merci beaucoup toza na ba mama oyo bateka ba makemba awa na ba sœur bateka ba makemba oyo ba jeune fille azoluka na vie na ye mama yake nini koto ekene malamu eke malamu fit sango zo mona ngondeni ele ka bien ele ka kitoko makasi bato ebele balingaka koteka te balingaka via novela afandaka na ndaku me yo tomoni a jeune fille ozoteka mwa makemba na yo mwa nini po esunga yo futa mwa minerva loba ni okoloba bato nyonso baolando bato oyo baolanda fo bosala oyo mpe biso tosala po tozaka nde moko nga naleki ye na eloko te ye mpe aleki nga na eloko te po odependaka na pa mutu te olingaka kozala na eloko ya poche moko yango fo teka. Merci beaucoup donc il faut teka donc au dépendant de maman merci à tout bando boule mais qu'est-ce style non merci beaucoup merci beaucoup Gene Jota donc to pour seulement muke ba ngubeza biloko eza akoso merci beaucoup donc JNZ News TV le club makamna sous ko zape toté beta JNZ News TV vraiment to za papa to ba kombo ya comme na lunganga kinkela katendi coopérative lunganga katendi mama yekende ya makambo yake na omwa bien to bunda kana force personnel to lite penza ko sala ko motiver to zana manioko makemba nguba madesu inaza makebaze mingi na biloko ya 3 mois pimenta brigela cebola tomati pipina nyonso na salaka coopérative na ezala tumuna yankende bairu wolongo ya nazakuna okay mamozo kenden bat musuba lubake o bat musuba lingaka nini te balinga bilanga te azalaka na ndaku sikulubani ko yebisa bango bat nyonso balando bon mutu soki alobiki alinga bilanga te eza na buzoba bato musuba mona ke peut-être soki akosala na biro soki akosala na biro kuna nde mbongo ya bie ezalaka bilanga mpe mbongo ezali bilanga mbongo eza makasi me yeba kosala yango soki oyebi kosala yango te yo komona ka neti baventure biso bato bilanga basekaka biso makasi po nini ke nini tozominunisa mpona nini ke tosala misala makasi travaux forcés mais eloko enunisa mutu swati kozanga mais ntango mosala oza na motivation okoka kosala bien mpo nini ke oza na motivation eloko ekataka biso eza fond ntango eza moke donc okomona mpe kaka pasi mais ntango fond ezali ekofavorize yo na kosala na yo po sala quantité ebele ya merci mingi mpenza na sepeli. Merci beaucoup donc wana totuka ba maître donc ya mboka o Gene Jota kamite to chité na son émission na biso vraiment assez dans tout le monde sous papa awa donc moi ba question ça la moi bien ça la bien vraiment papa to ba kombo
Bernardo Kiangebeni, coopérative Kiangebeni Mbuta. Sam Sanini ya coopérative ya agriculture. Ya agriculture. Ba tebeli ba agriculture za fo bisa ba paquet mo kutafani na ndalo bani ko bisa bango. En tout cas ceux qui mutalobaka bongo eza ignorance. Pour ceux qui totali pena na monde na minute au premier riche ya monde à l'agriculture. Au babengi na komba Bill Gates. C'est que bilanga nde mutu esali monde ezala sans kolia mutu azate. Na ba chinois ko bakoma minene. Na ba chinois lelo bakoma ba premier riche du monde pona bilanga. Totala kandenga na za. Mena mutu bilanga. Est-ce que pena nini zo lakisa ke o akenda bilanga. Conseil ne koyisa bango. Conseil yanga izake bomi tungisaka ko lukate ko l'état salelanga nazana musala na bureau te l'état zo sala te boya to sala bilanga. Na bilanga production eza oko se retrouver. Merci. Obrigado. Ya jeune jota donc to moshite na vraiment na suka. To vraiment na suka donc na pesi millions so bolanda biso moto comme na suka te mais kamite to ke susu. Na esika ba exposition ya ba biloko ezali bongo lobi to kozala pena awa esika fete ezali donc na système akengi là. Merci beaucoup donc to ça vraiment awa donc to ça awa na yala nko esika makambo efandi o to mona yala nko ezandi awa vraiment to la sabino monde entier to kiti pena sur le terrain to ba makambo ni eleka awa na kata mboka na sombanza Congo donc les fête l'homme c'est ça fêta déjà 2 jours la fête il fait un micro no semaine tu fête la fête ba to tambu sa miro to ya tige to pesa la makambo donc na bato nyonso to kuta na ba awa ndebo mona kala awa ezali esika rozinga kufi biloko zinga kufi esika zala ana kati awa to kota wana to kota to tala biloko ndenge zalaka to belanga mamoninga zala vraiment donc to benga donc to za vraiment awa dans na système kendila to pesa malamu jota zomwa wanini zomwa musika to na mo retard mais ndebo mona kala mère ba obima déjà le to pesa mamoninga zala donc ba vie ba obima déjà ningo zomona wana ba vie na biso kamite ba obima awa donc lelo za pela journée fête eza pela journée sengo na pela journée sengo donc le to pesa la makambu na ba vie na biso do bomo ave donc deux za bomo na fête dia et comme dans la souka vraiment biso to comme na souka eza pela awa na ndenga jamboka donc to pesa la makambu ndema mango et kende donc to ba mama awa to mona ba mama kitoko mama boni malamu papa mama ekendeni eke bien makasi lelo jour nini loto fexi to raisonner ma musicien Madiata voilà akufaki mort na ye yango to célébrer lobe ko sandeni na bato solando ya babenju na bango kaka baresona kaka ke musicien azalaki musicien monene wayebana ye na mbanza Congo avavozaki musique na biso traditionnelle. Merci beaucoup donc merci beaucoup na système akengi la donc voilà toujours bon fumu donc vraiment donc toujours système donc to la na mamneke ka ikendaka nous appelle ba grand prêtre mboka ouais to ça na ba fina so fait le ko ça n'est pas mukula lilo bon lilo bekoza ni pona mukula lilo mbo lilo bapona mukula lelo tosepeli mingi ndenge cérémonie ya koko na biso Madiata artiste lokola ngai zenga mambu yende nakutaki awa tinga na utaki kini na yake awa ye mtu ayambaki nga ye pe munatambola kine ye mtu alakitaki nga bandela ndenge tokokota bapisika nyonso donc tellement que ba organiser honneur na ye cérémonie na ye na sepeli ya trop tozela mais tosenga na bango pe kaka na ba oyo bakufa te batalaka pe biso bato ya bomoi tozolia tozomela me tozomona te zenga mambo avula ntene pacheli zenga mambo conseil nekoloba na culture na biso oyo mboka oyo conseil na ngai ezali kaka ke mpona culture na biso bapapa ya bana bamama ya bana bakoko ya bana ebele bazoyeba valeur ya likambo oyo te omoni ndenge na ye na bingianangiana oyo bamosusu awa baza problématique mpona nini bakoko na bango bayebi kultura te balingi kotika bango bayekola kultura te yango conseil na nga
tofongola miso mwisi Congo julo meso tofungola miso mpona bokoko na biso tala makambo tozomona lomona kwetu tozomona na biso nyonso ndenge ezoleka mpona fete ya lelo lobi ndenge nini papa mpona fete ya lelo nalobi donc tozosouhaite kaka bapréparation ya kitoko basoutien ya kitoko basoutenir bagroupe traditionnel mpona nini etombola culture ya mboka na biso tosouhaite bonne fête à tout le monde bonne fête ya mutu nyonso oyo aye na kati ya Mbanza Congo capitale ya Reine du Congo. Merci beaucoup Zenga Mambo tomoni mpe aloko ndeni bon tozala kosepela trop mpona nini oza mboka na biso patrimoine mondial nde yango oyo ndenge toyeboye na fete ya Papa Madiata donc tosepeli mpenza trop tozala esengo biso tu bapeti bazala na courage balemba te tokolakisa bango na biloko mosusu oyo bayebi te. Merci beaucoup, merci. Donc, merci na sepeli. Leader ya bana yaga. Petit Seba. Ilobe zandeni. Wa bien. Kikeba ukale kuna. Wa bien. Naga bien. Mambo yake ndeni. Ekende bien kitoko nengi penza na osepe. Kobina yake ndeni bien. Kitoko makasi. Hiyo moni fete Mbanza ko ndeni zango bien. Kitoko lilo. Yake nango bien. Bien penza. Lobani bisika chef ba Holanda oya culture mboka o. Natinde bango ba mbote na bango. Batala makambo biso tosali awa bamatisa biso mpenza kitoko tosepeli vraiment donc oyo tomona merci tosepeli ya to toza na esengo fort toza na esengo kone oyo ya Mbanza Congo toyokaki trop rakabi vraiment lelo toza en direct vraiment lelo toye totuni mo bakesha mike so beculture na biso ya Mbanza Congo. Papa kakabi lumbuka mbote kibene kilumbuka mbote kibene kivyokoleka mbote lumbuka Papa Madiata yani tuzidi vyokesele ola wanene kibeni kakala ngimbi di mwamu Zaire endao akina foto tunakuzala ndito wana yandi endao ndito mwana kuti foto mapope kibeni unakwani si ya rakabi kibeni tuluka yani ndwana ilo yani kolo bapona fete oyo eza na mboka na biso ya Mbanza Congo ekende ni fete yango bon patrimoine mondial eza fete moko ekotikala korate te kosi esimba kala Mbanza Congo kesala fois kotitu fois donc weto nakuza nunguni na kaka mbazi tuzava na palku unatukalila sino ba wakwa bana bewa Congo patrimoine culturel donc eza biloko biso to sala deja batu bayebi. Voilà. OK. Le bani ko ba nyos ba Holanda yo bani na sepel na pesna no jota na mbote. Voilà. Po ye azala kamba epi aluka kanga kaka. Voilà. Mais ezana ngwe loko te soko lukinga te na ko developer te na kei. Ezabu mbote pe pa na yo moko. Voilà. Bon. Ba mininga na ngam mizusu pe ba tikali. Balanda bayoka rakabi alobi boy. To sala pona mboka. Mais to sala pona ki tribalisme te. Voilà. OK. Merci beaucoup de cela pour le tribalisme. On a un conseil à Rakabi. Donc, simbi mboko na musique ezapena bango. Merci beaucoup Rakabi to sepel makasi. Ici kapena babilo kwa zingankuvu ezalaka. Ici ka oyo nde bakomika Reine du Zaire. Donc, ici ka roi ya Zaire makambo ezalaka. Donc, bomona makambu nde ka système ya kengida mato okota. Tu vas ma camion sur n'engezala. Je n'ai jamais vu ma tam sapena. Donc toujours kota vraiment. Donc toujours kota awa. Toujours kota awa vraiment. Et vraiment toujours kota vraiment. Toujours mon awa. Ba combo ya ba roi na biso ya mboka oyo. Ya ba roi mboka oyo. Et père. Ya donc abo mona roi Dom Pedro. Roi Dom Pedro Jackson, donc roi 1922 à 1955. Roi Pedro, donc après tout côté na kata musée. Bino mutu bwana poto bolinga boye makambo ya mboka na biso Mbanza Congo, je ne jota julanga koto. Makambo ya Mbanza Congo, donc boya kapena awa na mboka na biso Mbanza Congo vraiment bokuta na makambo belé vraiment na système atengdila donc ndiko na ngai kutala pe koto. Et vraiment à tous en misé donc autant musaraka
vraiment oyo tozomona koto oyo ma tomona koto tomona babiloko mwa mystique jene jo tazwilanga ngo mpe na zoome wana bakongo bakoko na so ya kala banda osalela bakongo ya marka c bakongo bomona oyo donc bakongo esalama mpena donc na makambo mpena donc oyo omona oyo bakongo ya double maboko oyo tomona oyo mabele bomona ngo kaka oyo bamise donc oyo tomona oyo donc babiloko bakoko na biso banda osalela donc toza awa tozomona babiloko mpena oyo bozomona bambeli oyo mpena bakoko banda osala ya sera nzinga nkuvu oyo biloko banda kobundela eloko ozomona banda kobundela yango babiloko nyonso obona babanda kobundela donc place ya kobundela oyo ya se oyo ekangaka bampuku oyo ozomona oyo ekangaka bampuku oyo wana bomona na sena ekangaka bampuku oyo likolo tomona baflèche to banda osala guerre na biso série wana donc eza mpona guerre donc babiloko na biso nde yango tobanda kosalela mpona guerre donc ayi toyei komona sikoyo babilamba tobanda kolata babilamba oyo omonaka wana babilamba basala na etoko tobanda kolata yango vraiment mpona makambo ndenge banda kosenga ezalela na système ya kingida nde bomonaka wana oyo tomona tous les sortes ya biloko bomona oyo babiloko commercial donc oyo eza babiloko ya culture na biso ya mboka biloko ya culture na biso ya mboka ya mbanza Congo culture ya mboka donc bomona vraiment tozotambwisa vraiment micro oyo tozomona oyo ekanga bangolo yango oyo babenga yango vuwa na kikongo ekanga bangolo vuwa donc solingo okanga bangolo mingi fo ozana eloko oyo vuwa oyo ya mokie nango kanga bampuku oyo mpe susu motambu mpe kaka ekangaka biloko donc oyo bomona oyo mpe suka vuwa oyo sikoyo ya monene nango oyo sikoyo balalisa yango ya kolalisa oyo balalisaka oyo basalela yango se place donc nde bomonaka wana oyo benga bankalo to wana obombela bamai eloko oyo eleki na nini oyo na congélateur na pio nga dala melela ngo mai to wana obenga bankalu domona koko atindi oke kena na gazela ngo nkalu nanga mai oke bozwi nkalu oyo pio donc mai ya pio moko banda kobima awa te bokoko na biso bino eza très important fo toyeba yango bana poto bomona bankalu oyo tomona bakombo oyo baseshe oyo tonotila biloko okotia mwa likolo oyo bakombo wana balutu bamere banda kolambela seri wana ta lutu wana sani donc sani mpena do batili oyo damage epesa makambo kaka na système ya kengila vraiment donc toza mpena awa oyo tomona mabele ya mboka na biso mabele mpena ya mboka mais eza lokwa argile mabele oyo toliaka wana donc eza na sous forme ya argile bomonaka na système ya kengila oyo tomona ana se eza mbembe mais mbembe oyo ya bien oyo tolataka wana babengaka kodia donc oyo batesbalba aza na kodia yango vraiment oyo tomona awa eza sikidwa donc oyo eza mpe kaka babiloko makasi ya mboka kaka baculture na biso oyo eza sasu chokola donc oyo mpe ezaka mpona objectif kaka ya culture na biso donc awa toyesiko awa balobi babilokole basufoma lokole donc eza basufoma lokole donc yango oyo tombe konono eza so forme ya konono tombe oyo kingongi bomona kingongi yango oyo awa tomona awa konono siko original nango mpona miziki kintsanti mpona miziki ebeta yango oyo mpena ebeta boyebi yango bien oyo liseki ya bampakasa ya mboka na biso wana gitare bakoko ntango wana obeta guitare vraiment donc na système ya tengdila mata otambwisaka micro donc toza mpena awa na kati ya mboka na biso mbanza Congo oyo bomona sikoyo oyo mpena makambo nde ya mboka na biso yango oyo nde bomonaka oyo donc bomona yango vraiment eza mpena mpona mboka culture sika makambo efandi bino mo bomona nga ndenge ekomami science nde eza sika bascience place ya science ya makambo donc ya mboka ti bomona Yesu Masiya babakene kuluzu kulumbimbi basala na forma vraiment makambo nde ezali awa ti tomona awa salvation donc eloko ya kala eloko bomona oyo ya kala vraiment na système ya kengdila
donc toomona kaka biloko ozomona oyo donc fo ezalaka na makambo sa makambo tout donc na système akengi la donc tolandela makambo wana sani oyo boomona kaka wana donc bato bolanda biso monde entier donc ma tokoti sikoyo esika makambo ezalaka sika roi sikoyo makambo ya roi ezali kiti ya roi yango oyo kiti ya roi zinga nkufu yango ya banda ofanda donc kiti oyo jeunesse tazwango bana seti likolo kiti oyo pene ya makambo kiti oyo boomona oyo ya makambo donc soki ofandi bafanda yango te donc soki ofandi fo fanda donc fo pesa bajambo ebele donc makambo ebele oyo tomona bato bakolonisa biso bachapeau na bango babiloko na bango babanda kosalela bango oyo donc babiloko na bango batika kati na mboka oyo tomona bilamba oyo banda bachef oyo banda kolata vraiment yango oyo bachef banda kolata vraiment yango na système akengi la donc pesa makambo ozwa makambo balobi tv ezalaka radio te radio mpe ezalaka tv te bilamba bachef na biso banda kolata mpena yango oyo série wana ba 1800 quelque ba 1800 quelque donc yango pena ba chef na bana olata nzaka donc chef nzaka donc nina zinga nkufu yango oyo babilo na soto ndako bundela série wana babilo to no bundela série wana pena yango ba nzete bambe donc bambeli ya mystique donc bolo so ba betu yango donc fo daemba mo na zoom na biso o to monde bamunguna soki bamusika partir zoom tonosala mpena babato donc yango kita zinga nkufu yango donc les prêtres de la nation système akengi la mosu yango oyo tomona ekoti ya roi yango wana bomonana wana ekoti ya roi oyo mosu bomonana biloko ya roi wana bamakolo kaka ndenge ezalaka kaka oyo kiti mosusu mpe susu ya roi kiango donc merci beaucoup vraiment pour na oyo surtout la kisi bino vraiment faut beta JNZ News TV je te merci pour na musala vraiment oyo eza pena musala mo ya kitoko otolinga to sala to sepelisa bana nyonso ya poto bana monde entier to yebaki makambo ndenge nezokendima ndenge nezosalama vraiment donc na mboka na biso oyo ya mbanza Congo vraiment minga koloba to eza te vraiment topeseli kaka makambo donc makambo yango kaka oyo boomona oyo yango jeunesse tazwaka makambo yango donc topeseli poani bino boza na poto boyebaka ke makambo culture na biso ndenge nini ekendaka culture na biso vraiment yango ya mbanza Congo kulumbimbi yango vraiment donc totambusa soto ke suti na bakulumbimbi wana toyeba makambo ndenge nini makambo ezokendele vraiment merci beaucoup na ndenge bapesi biso espace ya mboka oyo tobosani munduki vraiment toza na munduki vraiment munduki tondokosala yango baminduki mpe tondosala yango jeunesse tozwango minduki tondosala mpena yango wana baarme nde yango baarme silencier yango wana vraiment merci beaucoup donc kala mingi te toyoki esiko na kulumbimbi ako toza journée ya tourisme topesela système akengila vraiment ingénieur jota merci mpona mosala donc toomona vraiment donc mosala eke kitoko donc tolelango mabe donc balobi makambo nde ezali koto donc merci beaucoup na bino so bolandaka biso na JNZ News TV bana Congo bana poto surtout bana poto bolobaka trop ke na lakisaka bino mboko te touti Congo to lakisa bino mboko ndenge makambo ekendeli mpona mboka na so mbanza Congo toke kulumbimbi yala nku yango wana zwango nzete bimisaka nzete banobimisa makila banona 6 banona 2 banona 4 nzete nobimisa makila chaque jour nzete nobimisa makila na mboko donc mboko eza sacré les seuls mboka oyo papa niata ekontinue pombwa eza mboka oyo mais eza wana eza bahistoire mosusu tokobeta yango te mais fo toloba yango mpona mboka na biso eza mboka moko donc eza beni ata basala bafina biso mais mboka oyo eza beni nga mutoli nange kundama wana mboka oyo donc kundama na mboko donc toyebi mboko AZ mais lelo toza awa topesela mama mboka nde makambo ndenge nini ekendela donc lo biso tokozala na défilé des mondes toyeba ndenge nini makambo yango ekendaka vraiment donc nasepela trop na bamasa nanga nyonso bauti Congo baza awa bamodéliste bastyliste bacouturiers oyo baza awa donc napesi bino mbote masa na ngai Eli napesi yo mbote place ozali vraiment na mosala kitoko vraiment donc totambusaka miko toja awa mpe tokozala kaka
Merci. Merci beaucoup. Donc, JNZ News TV, Lukamamna Source, Atoza Ana Yalanku, et Kulumbimbi, pardon, Kulumbimbi, et Sika, chef, et Sika, Ndako, Bomona, Oyo, et Botama Yangomoko, Ndako, Oyo. Donc, Ndako, et Botama Yangomoko, pour moi, Toza Ana Katambanza, Bat Balalaka, Balamuka, Boyamamba, Mona, Ndako, Oyo. Donc, lesquels Batu, Ndako, Oyo, la Muka, et Bima, Nengenin. Donc, les journée. Il y a fait ya mboka na sida na msombanza Congo pour mais c'est un trop donc tozo mona bazuta par-ci par là bazuta poto bazuta par-ci par là ba oyeba nini oeza mbanza Congo donc biso to linga ko laksa makam vraiment na sox te laksa bino ke sox ya makam ndenge zalaka donc nde bo mona ba jeunesse to tazwila ngamo ba insert toujours ba insert ndefo zalaka mingi donc nde bo mona wana pena bo eza yalanku et ne yana bakuya la kuya Kulumbimbi donc o Kulumbimbi to tibo mona wana a esika papa yaka a papa kota a bo continuer pour mboa a penza sacré makasi donc Kulumbimbi boka Kulumbimbi o Bill Clinton na yemba wata titre na nzembo na Kulumbimbi yango donc na système a king di la vraiment to liaka mi ko to liaka na tige vraiment musana biso et sengaka ke to koma na socks matoza ana soksi vraiment donc to tambusa ma micro tiba makamango ningeni vraiment makamango ekendelaka mamango ekendaka bongo donc wana boomona makamango ndenge vraiment ekendelaka donc aboomona ndika boomona na donc kuna to mona za cimetière ba roi nde bakomi kuna cimetière ba roi kuna place na boomona na bakomi cimetière roi donc ba roi pena bazalaka bakuna makuna la place donc place eza place mobo eza touristique qui vraiment to linga to sala bino musala vraiment na propre tout na makamnyo ndenge ekendaka bien vraiment na pesi bino nyonso bolanda biso mbote na bi ke journal lobby vraiment donc journal lobby tous ensemble mais lelo tozo développer na nini mbanza Congo oyo eza mboka mo eza mystérieux pour mes mboka mo eza mystérieux nzambe pena pambola mboka o na kinkulu na makambo nyonso vraiment donc yango to linga ko makambo nyonso ezalaka bien ezalaka propre mambo kendaka pena kitoko donc Génie Jota merci pour na musala mambo je joue captain na Paris merci pour na boulot merci pena pour na boulot na yo nenge ozo musala nge sanga pacheli masala musala vraiment musala nge sengeli tous vraiment amen journal lobeze sengo ya mboka na biso oyo donc merci na pesi bino nyonso mbote vraiment place bozali na pesi famille nanga mavenganga mbote na musala bo sentiment o boluba nanga pacheli image fo luka musala vraiment na socks mana luka musala na socks lobi to kozala na ba styliste na biso de monde tozala na bango to solola te ndenge ni kekende vraiment merci na pesi bino nyonso na biso vraiment mbote vraiment Génie Jota vraiment zwila ben ser susu ben ser mboka ti koto na ba croix wana donc to barandi mamango et banokendaka donc tozo pesela ka makambo donc ça yango ma trop donc ça makambo nde to nga to ken makambo donc ma trop mais musala pene ke nango kitoko vraiment kitoko eza Kulumbimbi makambo yeke nango vraiment kitoko ti bomo na pancarte oyo donc pancarte oyo elobi pena makambo ebele Kulumbimbi yango pena Génie Jota lemsoko poussa lemso zongo bente balobi katano bisu wana aloba ya donc bomo pena Kulumbimbi wana de bakomi architecte religieuse donc Kulumbimbi bakomi wana ba français bakomi na portugais bakomi na français bakomi na anglais bakomi na kikongo poto yibaka kikongo mamni lobi na français mamni lobi donc balobi boye na français a été construit sur les règnes de ancienneté cathédrale de Saint Salvador du Congo sous les règnes du roi Alphonse l'air allé fin du 500 siècle son élévation au cran des cathédrales les dates de le 1er mai 1015 dans la place
date en 1596 par les boules super expérimenté militance classe comme une patriotique nationale historique de culture au dominé des bars publics qui sont donc balobi qui est créé et salamana na 1015 donc 1015 ana biso kutozalate eloko de salama donc de eloko de salama tibo monana kulumbi mivement yangwana ti bomona ngofuma donc ezapena donc tozapena sur le terrain ti bomona cimetière wana kuna donc o wana kuna eza ba roi mais tolinga to makamaka na ndenge senga quoi ingénieur Jota merci na musala ndenge osala musala kitoko vraiment tokomi na suka interview na biso tozalaki wana biso toloba langue nyonso portugais tokoloba français tokoloba anglais tokoloba kikongo pe tolobaka donc toza partout donc toza partout na système ka ya jamboka donc toza na batu musu tokosala bango pe interview ndenge kaka ezalaka yakom bien ndeni bien bikimezama mamozo ke ndeni donc mukemukena ngola nzambe toza ana kulumbi mekoyebisa biso na kulumbi meza na nini okoyebisa biso bato nyonso baolanda yo bon ngakomona nga Dove Nsakala voilà kulumbi nde eza boye ndenge toyokaka na bahistoire voilà bon eza ndako moko balobaka ebima yango moko baso mpe odoki batonga ngo kotonga nde so nga soni bate ti lelo ndako ebima yango moko to batonga ngo kotonga donc problème eza place wana liloba nini koloba na baye nyonso bauta poto par-ci par-là oyo baolanda yo bayokaka kulumbi le mosu mpe ebangisaka bango kokota awa liloba nini koyebisa bango bon likambo nga na olobisa bango nyonso ke kulumbi eza boye na kala nde ezalaka danger kokota awa voilà donc na kala donc soki okoti sans permission donc ezala bien vraiment te mais lokola na ntango tomonaki moto akokota mpe abimbi seke bapouvoir nyonso